Bandeko, na babetela bino témoignage oyo eza témoignage te, eza histoire vraie, mpo mokolo yango tobenga même pas une semaine, abengi na bikamwa. Mwana mwasi bongo boye abalaki libala bien, azalaki vraiment belle. Azwaki leki na ye na ndako, aya osunga ye na ndako ya libala na ye. Leki na ye andeki kosunga ye neti na age ya 15 ans. Leki ta akomi na age ya 15, akomi kobima na mobali ya ya na ye. Bandi kobima, asepelaki na relation wana makasi sans que ya nayeba. Ake koyebisa camarade na ye ke nalingi mobali ya na nga akóma ya nga. Camarade na bia problème eza te, na omemo mpe mama mo boye ya Zambienne, tokende. Bake mpe pa mama na Zambienne. Mama nayebisi, atuni: "Est ce que mobali yango aza ya yo?" Abi: "Non, aza mobali ya na nga." Abi: "Bon, ke na ndako ya na ozwelanga caleçon ya na oyo ya propre, oyelanga." Akei mpe azwi caleçon wana. Mama ngo asali baincartation fi yango, azwi caleçon, aki amélange yango na bacaleçon ya na ye oyo alataka. Bamélange yango ya na ye mpe. Journée mosusu boye, azwa caleçon na alata boye, abandi koyoka mokusa, donc mokusa na nzoto partout, surtout place alataki. Akomi kozwa meme kisanola mpo akonaka, mpo mpasi elekaki. Mwana yango akontinue kobima na yani na mbetu kaka ya yani eka na kati ya ndako. Aya kozwa zemi, akosi ke ya mwana quartier. Aye kobota mwana. Ntango aboti mwana, yana asalaki inane na ndambo, aye kufa. Ye mwana mwasi wana akontinueki kaka relation mobali nini, bayebota deuxième mwana. Nde tozoloba boye, mobali aya na ye a motu echauffaki ye, esalaki lokola liboma. Après liwa ya mwasi, ye mpe akufa. Mwana mwasi wana, bana na mibale oyo abotana mobali aya bakufa. Nde tozoloba boye, ye mpe nzoto nomopola lokola ya na ye. Auti obenga, azolelaki, babondela mpo na ye. Bandeko na nga, tozalaka prudent, tozalaka na distraction te. Yaya wana soki ayebaki Nzambe, ntango mosusu bakoti mpe na sa mabele te. Bandeko na nga, ya na yo, papa, mama, ndeko na oyebi te nani alukaka malheur na alukaka kotu na sa mabele. Moto mosuku apoza na libala bien. Tala mwana mwasi wana, ipara azali kitoko makasi, me ndenge akufaki, azopola mpona kaka leki no oyo azwaki mpo asunga ye. Na bino mpe bato bobwakela bato malade, bampese, bambasu, bokóma lokola mwana mwasi wana. Ata lelo okufi tata, après inane obwakeli motu maladi, opolisaki motu nzoto, yo mpo kokóma bongo. Nyonso tosala efutamaka awa. Donc mwana mwasi wana azolelake, basambela mpo na ye. Oyo akolinga obondela mpo na ye, mpo ye akufa te, mpo ye alingi okufa te. Maladi aya na ye, yango eza na nzoto na ye. Oyo akoyokela ye, asambela mpo na ye, abondela mpo Nzambe ayokela ye mawa. Bandeko nanga, eza pasi. Tozalaka na mabondeli. Avolata te elamba olamiki na ntongo, faut prière ezalaka avant olia, avant olala. Distraction ezala te. Mokili oyo, bato balukaka bavie na biso, biso toyebi bango te. Na bapropre famille na biso, balukaka bakufa na biso. Bandeko na nga, tokangama na Nzambe. Amen.